Continuez na bino na kutunga numéro 7 place ezalaki garage ndeko zotia bureau na siège wana na basimi nyonso ona bandiko na kisabino kobanda lobi na lelo ona koloba lobi ekoleka misusu yebele pe ya mingi na kopesa mutu nyonso numéro nanga. On a problème, on peut tout dire, ça yo monaka. Koyoka somite, obenginga, na WhatsApp na normal, na expliquer yo, na kola ki so pendenga ko sambela. Ngana yambaka batu na horaire te. Soko moni bosali ya Nzambe azota horaire pona koyamba batu, azamo bosali ya Nzambe te. Kwete biso basali ya Nzambe. Tangu to senga pepa na Nzambe, Nzambe tela biso horaire te. Attention na distraction awa. Distraction kotia, monsieur. Kita na se. Kita. Ako kiko za guidariste maza pendoki. Soko monye sika liloba na Nzambe zo salama. Mutu moko azo deranger po bolanda to distraire aza antenne ya banani ya bandoki. Zela na yeko bomba secret ya bandoki to na yeko bimisango. Siko na bomba secret bandoki na ko bimisa secret ya bandoki ya banganga. Eza na ba pasteur mususu to pesa ba kisia na ba masina. Lelo bakoma bayibi na biso po bango batikala na tenebre. Meme na balimite na balimete na bapoto partout. Topesa bango bakisi. Lelo bango nde bakoma bayimi na biso. Ndenge na babimisa sekra bandoki. Bandoki bakosepela. Bakobimbisa ngate. Eske ndenge tosie eloko awa bandoki basepeli. Soko moni pasteur moko sepeli te yeba zanani. Omoni ndoki sala nini. Mettez la Yesu Christ au maboko. Awa ma pesi biso kaka 3 jours. Esengeli koto sape mibe kwa Nzambe. Awa za balabala nani ya leta. Yango 3 jours na biso zosi la lobi dimanche. Bible le dit sous que les kinini et bandono. Lobi mutunioso. Yaka na mutumoko. Nanga yana mutumoko lobi. Tombo wa boko likolo. Nzamba pa bolando. Ba secret to kobi misa lobi. Na kosenga na ba musicien. Lobi soki musicien ye 16h. Ye ba ke boye mba na bilote. Pour prédication libosso kobanda 16h 17h sili ngana telemi 17h ti 20h il faut na loba 3h du temps pour na loba makambo ebele soki musicien oye 16h obeti ti 17h otiki prédication ya 20 minutes passé ngana zu 17h 20h ti 20h 30 to clôturer si qu'on a semana bino ba musicien. Soki musicien ye 17h, oye loko la bandimi nyonso. Na lobi mabe. Nzamba zanani vérité. Eza bo ete hein. Eza te ke za ba pasteur. Misala ya nani ya bandoki. To ko pesa ma secret wana lobi. Basini ndenge nino koyeba mukolo to mwana mukie na quartier na yo na ndaku na yo na eglise osambelaka ezala mondimi to pasteur okoyeba ye ndenge nini aza na mboki tokopesa basini wana mukolo nini lobi tokolakisa mpe sini nini okoki kobondela mpo okanga ndoki akoti na ndaku nasala nini akweya tokopesa bino bapriere wana lobi tobeteli yesu kristo mabo. Oh, continuez s'il vous plaît. Ah, on va gagner mon tondoki. On va gagner mon tondoki. On va lui dire qu'il n'est qu'un avant-doki, avant-doki. Alléluia. On va lui dire qu'il n'est qu'un avant-doki. Alléluia. Ah, on va gagner mon tondoki. Alléluia.